Bata akanisaka musicien moto akomisaka président président awa baboyi bazwi nini sikoyo to balelo kombata moko ngula te bokeso akenda poto abimisa kome pele moko amema ye ngulu te selesino akenda poto abimisa kome marie paul amema ye ngulu te ngai na yo tozomona bacombattant oyo mitema mabe babi tosala bapapier na préfecture conseil erata mais combattant moto azoloba ye moko tokotya baleader ya bato wapi leader ni alobi makambo na bino eza ya l'état pali pepe balongola yango te eza na bapine te bouge te ya nsima ekangama na kikosa ba boketshu zwa memo na yo koma lelo kolingi te na pays kende kota bakoyoka yango. Est ce que obike bacongolais mpe mo ebele na Kinshasa oyo bakinois bakokende su poto ebele mpo ebele mpe baa na poto wana grâce à bamusicien bamema bango na bango? Mais ebele epele moko amema boketshu mpo na musique, ameme mpo na kikombata te. Ah bon? Mais na bi alini combattant oyo kikoso na bango ekangama na palais du peuple, boketshu bakoya nsima nsima deja konika baplace okanga mpena Daniel Safu te oyo olobi yango te, bakenda kolobela na Belgique. Oh. Bato baboma biso mpo musique ekóma boye na poto eza à part bacombattant, ngai namonaka eza bamisia diaspora. Moto oyo nakokaka mpasi, musique epesi famille na bango nyonso, musique elesaka famille na bango ti lelo, mais ya ennemi ya musique Selezino. Wazeko amemi Papi Louange animateur, Marie Paul amemi Selezino, donc mbongo ekotaka pa famille ya Selezino. Est ce que Koffi Olomide akobeta New Arena wana? Ya pasi, baconseil etikali eza pasi parce que bato ya mitema mabango bacongolais tumona poto asombi champagne mpo conseil awele emeli erate, mitema maba ndenge wana. Yo soki osi fete mwana bokeco auta kobala, soki auta kobala badiminaki miziki to banda kotanga banzembo na papier, babinaki kaka te. Naza na masa ebele poto, so na mema na baboite ta bazoya omona nzembo esili atikali na piste, bana posa musique mais bazocompliquer musique. Lelo bakoma bastar, bababe masombo bakoma na star, oyebi le bokecu mpe star, odombo bakomi star bavia musique. Pourquoi batelemi la balle te? Oyo bajoue bazwaka bajeep na compte ya pays, bajoue bazwaka baprime na compte ya pays, bakala bango na poto babeta nani si babeta mbokani motu esalo te. Quelque part balele bato baa na cerveau na libumu, bala misopo na mutu bango boye. 10 ans ti le mutu mona oza korépondre nga te. 10 ans, je dis bien 10 ans. Bamise banda kobanga toloba te, nalobaka na bakombata boye, nachangeaka langage te. 10 ans ti lelo moto areponda nga alaka ti napesaka nde bino faute na bato botyaka manike micro wana. Mwasi na biso bopesaki micro te, nayebi mambo alobi fali patia wana motema te, po bika aza mpe mwasi na ye. Bonjour très chers amis internautes, bienvenue dans votre grande émission, la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, c'est ça tout, il va bon avec Yves Ipan, Tosa, directeur des infos, la fin avec la série continue toujours dans votre chaîne Super Promo 243. Voilà, nous sommes déjà avec Blanchard Mosaka. Merci. La bande de surtout botinda biso message pour nous la biso Blanchard Mosaka a fait annulation. Il y a Werrason, concert ya Zénith, ndenge ba annulé aussi divers eza mwa ebele awa na table na biso. L'actualité eza mwa ebele, tokosola awa, tokoyeba mpe santé ya papa chéri, hein? Donc JB Mpiana na BCBG mobimba. Voilà, merci à toi Mika Badjini derrière la caméra. Merci na Poupon Digbo na kati ya Canada, na bosani te mon ami privé papa na Ruben qui c'était mon futur, et sans oublier mon vieux 4 Jean-Robert Gala, les savants de la RDC, la force qui attire motema ya maman biso Nicole, maman la parfaite na kati ya Paris, et na bosani te maman Minzi ma motema tous pepe metelo maman Likelemba et Billy Vumuka Fondation Tosunga ba veuve de orphelin. Voilà. Blanchard Mosaka, boni santé na yo ya BCBG aussi ya papa chéri JB Mpiana? Ah, merci Vipan, masa na nga kala omona na Vraiment, azali. Santé na nga eza bien kaka ndozomona nga, santé mpe ya président na nga papa chéri eza bien. Il est toujours au top, il est toujours le meilleur. Personne ne peut s'en passer ya pensée na nga. Balimbisanga na tautologie. Donc vraiment banda toyawa tozozwa baconcert na kati ya concert. Obandi bandule na mpe mikolo mwa toro. Okobeta concert, omona motu moko na kati ka bayer defo mwa bino plaisir nga nayoki oyo, fo baninga mosu bayoka yango. Papa chéri na ndenge natya mbongo na nga dimanche osu nga kaka bongo, tozwa baconcert na kati ya concert, concert na kati ya concert. Et puis setemba ebisi biso après concert na bi setemba, bato tu babeta na biso mo nde tobeta, nde tobetaki wana na namona yango te. Nasengi baarchitecte baya bakobuka, bokomona ekosibir mwa modification mikolo ekoya, bakobuka bisika ebele mpo bamodifie yango mpo débordement bongo. Il y avait même là Il n'y avait même plus là où tu peux mettre ton pied. Ezalaki te. Donc ata moninga asenga pardon, alimbisa yo. Après c'était mabe, komi village mokolo basirnomango bongo. Après wana toke champagne ba 50 $ po vanda autour du podium, deux champagne déjà 50 $ plein. Moto azwi table ya suka oyo tobene londo na matata maleki mystérieuse te te nde alaki te, makangi ya molendo sako bakangi. Donc tozolala bacouche sociale nyonso na kati ya concert na biso, banoble, baclergé, bapetit peuple, badébrouillard, bacourageux. Donc vraiment papa chéri azalaki wana mpona satisfaire bango. Dimanche oso tobeta quelque part, kombo batosangaka kombo dans 20 minutes awa na place yango mpona apesa bino na sege na chef d'orchestre. Donc bafanatique, papa chéri asengi bino merci na ndenge bopesaki ascenseur ye pa rendre bino retour ya ascenseur eleki kitoko. Bayangaki papa bilenge viepesa vcpelas, bango bapesa bakombo ebele ebele ebele. Mona baki mbuma ekweyaka mosika nzete te, bilengi fo ekweyaka pembeni na yo. Donc mpo okotaki malgré bombaki seke, mais bato mibale bamonaki yo. Mpo okotaki ozowanga malgré bombi secret, bato mibale bamonaki. C'est-à-dire ngolo bani par là saka saka Sergio Ramos. Wana yoka parole wana naki nzonzi moko boye, jo mwa wanga na zemi mpe yango te mpe aleki na te mabi bamwana biso mpo okotaki obombi seke, tozalaki te, me bato mibale bamonaki bafunda moko mwana wa botama. Nani na nani? Ah! Ata obombaki, okotaki yo mongo. Voilà, babolaki. Mwana botama boye, elongi na biso mpe mwana bana nini. Voilà. Ah te, mpo okotaki, okotaki yo moko, mais nde bato bayamonaki bakumwa oyo okota. Voilà. Mais tozala mwana botama, donc tozala bade match ebima, bokosepela na bino. Mais album ezotraîne, ezotraîne. Te, si tovilaki. Ke papa chéri ndenge azongaki kuna, ke mpena finissage ya tout, mais Moto akomi kaka poto lelo na butu, babengi, tobengi na kinaki ve kaka akufi masha momenu na ye. Kasi toyebaki Jituma na ye. Azonga. Kasi fala azonga, bokangi ya baconcert, osala ye alokwa cantine, mosala moko abika kozwa mai. Soki cantine yango osepela na mabanga na zelo, soki akomi cantine ya chantier, cantine alulaka mai. Donc papa chéri ayebika kosepelisa bino, ayebika mosala mo bilengi na bino, bopesa ye charge ya vie na bino. Donc aza na choix te, papa chéri aza na choix te. Abaki mosaka, il s'agit album ebima ata na 2030. Soki bafanatique na basenga nabetaka baconcert chaque jour, nakozelisa yango, na satisfaire bafanatique na nga. Po ye normalement kombo Jean Bedel, mama Nesi akanisaki papa chéri soki ozala ministre to ozala docteur lokola bafrançais na ebele ebele wana. Makambo biso tokomisa musicien, biso tokomisa bamokolo, tokomisa babinadama, tokomisa eki idée ya mama Nesi Lusambo te avec mwana wana babote ebele bitangatanga to papa chéri atangaka tanga mo mingi. On est les éternels étudiants, on apprend presque chaque jour. Alors avec mwana eta mosu akoyala kalaka na bureau, mais biso oyo bafanatique, biso tosengaka binadama yembaka kati ya une belle voix benandama binadama yango akoma mokolo, akoma papa chéri, akoma loki ya milo dankoko. Donc abaki là, il est là pour vous satisfaire, aza machine ya satisfaction na bino. So boza satisfait te, ye mpe aosepela te. Donc yango moni tobetaka, toza koaccumule baconcert, tobetaka mpe vendredi na bamariage na basamedi. Toboya koloba ngo ta mosusu oza oboyi batanga kombono na télévision, tobanga koloba, mais tozobeta trop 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 trop. Dimanche obe tosu na concert, demande eleki offre na ebele. Bato baosenga papa chéri trop, epuis azaka ye moko. Baosenga BCBG trop, azaka ye moko. Tosala ningu balona mamotakala mamotakala, mais abotama toujours na bilamba. Donc biso toza disque eza te, toza kaka bana nguba balanda biso na matanga nyonso te, balelisa biso te. Ntango ozolela kaka ah ve ndenge ya mobeso ya mokotokisa. Voilà, ça c'est bien. Alors par rapport ya masa na biso oyo artiste et musicien Zakoko, toyoki retour anda yebisanga Yves azozonga vraiment na BCBG, tomoni azongi. Alors papa chéri akomi ozongisa na ye mwa bato ya nsima soki balongwa, un petit souci ezwi ndeko abimona ozonga na nga. Ye moko alobaka na biso déjà chaque jour ke BCBG eza fonction publique, sala effort ozwaka matriculation. Baswami ya lelo baka na mikili, mais soki aye asalaka na RTNC, soki ayeka lelo lomoni ya swami na RTNC, fonction publique kenda na yo mikili. Soki ozwi ya carte esine, biso ozwa déjà carte matricule ya Wenge. Donc lepo mosaka omonanga na États-Unis, navandi nanga 2 mois, navandi nanga tasu 3 mois pa po lolenga nakovanda nanga pa Chistar, Chistar nakovanda nanga pa ya eva Chimanga. Tistar nakovanda na Las Vegas, pa yani nakovanda na San Francisco, to naza na pa Tomi Mavambu na Kentucky. Mais boyeba ke naza kaka na Wenge. Po Wenge ezaka azwa sa, il faut ozwa carte matricule. So ozwi ya matricule na yo, esili bwa ne biso ba 25 ans. Sakoko azwaki na avantage, alongwe, afingi te, alongwe, alobi mabe moko te. Alors lokola matricule na ye, papa chéri sakuti azongisaki na testament ya Wenge. Testament Wenge ezalaka na omba bato alingaka, bato ayebaka ke un jour so baye, porte eza grandement ouverte mpo na bango. Na omba azongisaka bango. Oyoka Mochwa azolela, Mochwa azolela, Bogis azolela, bato tout. Sakoko il fait partie na oyo papa chéri atangaka bango fidèlement et puis loyalement na banzembo na ye. Soki Sakoko azongi na ye, eza na kokamwa te, apale na bango. Voilà, ça c'est bien. Alors, tosepelaka na Blanchard Mosaka mpo ozalaka mpe analyste moko ya makasi na badivers na biso. Ozalaka na biso na badivers ya musique congolaise, ozalaka même aussi ya théâtre congolais. Tomonaka otiaka mpe mwa loboko mpo ozalaka na baartiste wana na koassiste bango, même na matanga, na makambo ebele ebele. Voilà. D'ailleurs, tobeta mpe mwa lisolo moke ya Michel Bakenda. Tomoni sex tape encore pour la deuxième fois. Nayebi te, nanu tomoni yango te, mais déjà ezolobama. Soki lelo esali ke video ebimi encore ya ndeko na biso Michel Bakenda, Blanchard Mosaka, est ce que okoki koaffirme makambo yango bandaki koloba ke baartiste chrétien baza bandumba ke bino bamusicien ya mokili? Moi libanga luchapo ndenge aseka te, likalango bakangela soso mpe bakangela libata, ekoyela mpe ngai, ekoyela mpe elobi. Moto aza mire na makambo basi aza te. Eza ce domaine oyo ngai nakojugeaka mpenza bato te, mpo namona roi David, l'homme selon le cœur de Dieu. Nzambe aloba parole wana mpo baeli te, baélise te, bamoïse te, aloba mpa roi David. Makenga na kikoso, akenga na mwasi ya Iril na kikoso, abota na ye, alamusa ye mpo Iril akebima na mwasi, zemi ekoma ya Iril, aboya, alalaka chez ti atinda Iril na lettre baboma Iril. Makambo waka Natan, ntango ye prophète Natan, ntango aye koyebisa ye ke eza na on dirait 2 Samuel 12, j'espère 2 Samuel 12, abisi ntango fo 2 Samuel 12 na otanga, ntango ayebisaka ye Natan, ayebisaka ye, Nzambe abi na ngai nayebisa yo, motu moko aza na 100 taba, mais na fait aboboma moko ya taba na ye, akebomaka taba ya moninga, naza nango kaka moko. Moto wana aza moto ya malamu, abi aza fo motu ameti yo momi, nazoba moto yango eza yo. Nzambe apesi yo tu ya mokili, biloko toyebi mpa Saul apesa yo tu ya mokili. Raisonner ke na parole wana ebangisa ngai. Nzambe abi: "Je t'ai donné même les femmes." Donc même basi napesaki yo. Et puis Nzambe akobakisi, abi: "Si tu avais trouvé ça moins, il fallait me dire, j'allais ajouter, je pouvais ajouter." So monaki basi oyo napesaki yo bamoke, na ngai nabakisi. Ah, Nzambe aloba bomikele na 2 Samuel 12, abi nakobakisela, mais komo olingi kaka ye ti mpo obomisi ye. Omoni, mwana nabotama awumelaka te, mwana nabotamaka awumelaka te, akufaka. Seke mi mwana no mpo ozobota awumela te. Ameki jeûne ya 12 jours, esimbi te, mwana mpe aboti akufi. Deuxième mwana abotaki nde wana akomaki mpe roi lokola ye, mais suka nango abimaki mpe na mwasi mwana kobota mwana moko na descendance na yo, inceste ekota. Donc mauvais sort ezali déjà. Oyo mwana wana abotaki na ye. Nani? Mwana mibale babotaki, roi Salomo. Totanga roi Salomo, mwana roi David. Abima na mome mpe ya pere na ye, mpo Nzambe moto alobaka yango. Donc omoni, ngai na kokamwa te. Ndeko na ngai nana nalingaki mingi, natali te. Il faut pas me faire avaler quelque chose que je n'ai pas mâché. Nakomela eloko na tafuni te, fo natafuna mpona namela yango. Donc nanguma te, bamelaka na natali yango te. Mais aza musicien nalingaki mingi, lokola kwe atelema po soko ape apérenniser na erreur te. Kongo eza mystique. Bango mpe bazwi elongi nde basangisi, basakani nango bongo bongo. Mais nayebi ya liboso asengaka pardon. Mais ngai nalingaka tozwa basali na Nzambe normal, tozwa bango lokola bato, tokanisa bango Nzambe atikela bango kiti te, tokanisa bango te baza na escalier mo batiaka, bamataka, baketika mabonza na likolo mpa Nzambe. Donc tozwaka bango normal. Yango nakamwaka bango te, mpona komonaka bango neti kaka biso. Makambo ya Nzambe esukaka na âme. Physiquement, ils sont des hommes comme nous. Mais un jour, Omi na Kini, tona baprophète mosusu na Kini. So na raté programme ya musique, ole nabenga bino, nabenga, natalaka naka émission ya prophète wana, je programme ke tobeta les 3, les 4. Baza na Kini, balobelaka mama musique, mama Nzambe bazali. Eza qualité ba faux prophète totanga na classe, na cours ya religion na 6e des humanités. Babana biso faux prophète, il parle beaucoup de lui que de Dieu. Babo ngai, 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 ebomaka. Nasepelaka na leki nanga Fabrigas bor wana, asala wana, azwa yango, atia yango mélodie, akolisa yango, esalanga bien. Frère José Ndita pasali yango, mais ngam nazwaka idée na moto ya liboso. Moto alekaka motu na mokili aza te. So oleki ngai na pembe, naleki na, oyebi, tosalasala na yango te. So oleki ngai na bandako, ngai naleki yo na kofutela. Oleki ngai na monene, naleki yo na moke. Oleki ngai na basi, ngai mpe naleki yo na kicélibataire. Oleki ngai na mituka, ngai naleki yo na kotambola makolo. Namona ndeko nanga Fabrigas azwango mpe natiango mélodie. Frère José Ndita mpe azwango, atiango mélodie. Babiloko wana totindaka bakeli mosaka motu esala nano. Ça, c'est bien. Mais même biso mpe na baproverbe na yo. Likambo bongai. Likambo bongai, mais même biso directement mpe aussi na baproverbe na yo esalaki lelo Blanchard Mosaka. Te, te, te. Azala komemaka kuna te. Azala Lutumba akumisa. Te, papa Lutumba, papa Lutumba akumisanga. Ya mwa baoyo biso toyebi. Ya papa Lutumba, nasepela mpo natindela yango oyo. Donc ntango azwi, nati apesi nga, nati soki ekamusa nga. Vie Lutumba avanda to na veste grave ke nga. Akoki mpe kobeta bora veste grave, po veste grave mpe démon, démon na baproverbe. Mais vie mpena aloba balataka montre na lokolo te, okozanga ndenge opesa bato heure. Des fois na vie, faut pas oforsaka. Mindimaka ndenge oza, mindimaka ndenge ozali. Mikomisa yango danger. Okopesa mpe mutu, mutu ambongo, opesi mpe zuwa analar motie ezuwa kana kimikeno na ndenge ozalaka. No mwana métis na kaluka akobotama te. Ben oui, akobotama. Kamino pa Patrick mo parke na ma campagne, nakoki kota sakombi. Pato azwi moto, ake lutala ye mpo mwa découvrir bacimetière na kare eza te. Ti pa longoli wana ntina te, eza na ntina. Mpe tinanga bina fela wuta kisenso te. Lelo aza bina file te, bapala danger na limete, bakar ya danger, akoma okaba na bafuga soki nef, bakar ba 10 000, 10 000. Eza bravo, eza signe encourageant. Mais awiti wapi? Vie nanga fuma banga moyo awuta wapi? Kisenso te. Lelo asala baekole kuna te. Donc eyaka te mpo ya danger, fo uta na commune ya danger. Nga nasombela mwana, naza na mikili, nasombeli moto ya mikili elamba na magasin. Me naye poto, nasalaki ya 10 jours ke Blanche ndeni pelenga limba ti ona kozongisa mbongo 150 bal tia na pele tokoma na pale, pesanga 150 nanga ona kozongisa ntina ye apesani te. Natuni osali combien d'année oyo? 10 ans mizonga no te. Mais oui, parce que ngai naye kini, yo oza sanse opesanga, yo melinga susu. Ngai naye mikili sika, yo oza sanse opesanga, momelinga. Naza na 10 jours, yo oza na 10 ans. Soki molia potopoto ya bébé, moi tobimi masasi na théâtre, moi asalaka kala. Donc nga aza lokola bébé yo. Bon, voilà. Donc vie, faut à l'esprit ozala teti. Vie ezalaka esprit, ezala teti. Voilà, analyser moi moke badiri ya ndeko na biso Manike par rapport à teti na sens ya bien. Voilà, ça, c'est bien. Ezalaka moto na tembe tu. Nga nabundaka na la propre ya ozwanga mona kecha ya mamoto na se ya mamoto bapolo ntina chapeau nasalaki fort, nazalaka propre. Omonanga bijou nga na tolataka mwa mingi. Bon, yo ozala ya mamoto na nsima te. Donc ozomona, omona mwa bijou ya 12 000. Donc nakopaye jeep, tuna omona na balabala, nakopaye car, tuna omona na balabala, mpo bakar wana tomona totambolaka ba 10 000, mwa ba 8 000. Donc nakopaye yango mwa esprit kaka. Oyo bapesi nga conseil ke moyibi nante apesi nga conseil moyibi. Moyibi moko akanga na te na zando, apesi nga, akanga epota bobiki keelamba soso. Nga mepesa mona so basoso ata likolo, ata lipeka dendo. Apesi nga ta bi Blanche boro na tuna ndenge eza mpenza boye. Forsa eza dishaba kote mosusu 12 000 banda koboma moto koyiba yango. Donc mikolo fumi ekota pale, natikalaka na baki. Donc voilà quoi. Donc omoni maintenant na crise. Ya biloko ya mokili, ngai namonaka tout. Omoni na vie, so olingo omona na vie, so olingo oswanisa, oyokisa estomac, tension, bato ya bandoki, bato ya mitema mabe, soni. Monaka tout normal. Bakobotolo mobali, bakobotolo mwasi, bakoyibola, bakoyibo car, bakosala tout, bakobengana na palais. Ngai monaka tout normal. Soki ozomona tout normal, onomona no eloko te. Soki ozomona kaka pourquoi basali nga boye, onoyina bato. Or soki ozokoma na baennemi ebele na mokili, mokili mpe ezokoma mokie. Soki oza na bami ebele na mokili, mokili mpe ezoya monene. Voilà, ça, c'est bien. Analyse voilà. Sur badire ya Manike mpona Fally Ipupa. Te, ngai napesaka nde bino Faute na bato botyaka Manike micro. Oh, na nde Manike aza pena chroniqueuse te. Manike aza mwasi na biso bamusicien. Liboso na biso bato tosalaka monde ya musique, c'est notre femme. Mama bana na biso mibale, Prince Babia na petit na nga moko azalaka so kuna. Donc Manike aza motu moko osalaka émission te, apemi chaque mois ayaka pa papa chéri, azwi mbongo na compte ya mwasi ya musicien. Fin du mois ake pa président Tony, azwi mbongo take mwasi ya musicien. Ake pa via Latino, vie nanga mo fleuri abendi pa ves grave, pa Fali, pa Ferre, pa Héritier, pa Ibrator, pa bamusicien tout, parce que mobali na voyage atekaka oya lobi. Prince Babia atika biso, Babia Sokoro ndongo asepelisa biso, matika biso. Manike, c'est notre femme, mwasi na biso. Moto wanganaka mpesi charge na biso te, mwasi na biso. Lelo akoma na métier mosusu. Te, aza neti na double. Bon, Jésus paki menuisier. Jésus aza neti bangati naki na bale mais nayebi na musique. Jésus paki menuisier, mayeba na koteya. Jésus asali 30 ans na tata na ye ya menuisier, sera na bakompagnie yaki mingi te. Mwana liboso naosala mosala ya tata na bango. Asali na bayekoli kaka 3 ans pamba. Jésus avandi kaka bayekoli 3 ans na 33 ans, 30 ans tout menuisier. Taka kiti Jésus asali ate eza ya kobukana, so ovandi ekweya te. Mbeto Jésus asali ate ekotiki nsekwa, ozwaka pongi ya bien. Donc Manike aza mwasi na biso, mais naki esprit na ye na courage na ye asali mpe ayesupa na bino. Asali mpe chronique musicale neti bino, mais ngai namonaki mingi mwasi na biso. Tu sais quoi, un jour j'étais avec Djonga, hein, l'unique endroit aujourd'hui oyo eza opérationnel na baconcert na Paris. Napesi masa nanga Djonga bames condoléances, aperdaki sœur na ye, tozalaki na matanga. Toyaki na Djonga na immeuble na ye pembeni na nsima na nga wana. Abi nanga babisinga Manika, nasenga bi il faut omoni avant tosisa copte wana. Abi mosaka, oh, mais bos afingaka yo, asoki nga bino, nga nataka kofinga nete, nga taka bana na biso. Ah, osoko bi bongo natalaka nanga kofinga Manike te. Nga chez lui je vois que nos enfants, c'est notre femme. Soki oza artiste, Manika mwasi na ese mona ye nano bosisa bongo tosola nanga tuna Manike lisolo oyo. Tokita na Jonga mpo napesa ye mpina poa, tokiti na Jonga, toyambani, nayebisi ye: Jonga, sisa na Manike, ngaki epale nazoya kozwa yo. Basisi na Manike, Manike ake naye, nazwi Jonga, toke cope na biso. Nauti okutani na Bandal récemment, nazoleka, petit mwa bisinga vieux petit nakende na jeep, abinanga vieux na nsima namoni mutu na yo, ngabi nani mwasi na bino nani Manike. Na parka jeep, na kita rapide, natika kutu jeep akopela, nakiti, na yambi ndenge nini ndeko na ngai, boni petit, boni mwasi na biso, boni bapeti, ocalme vieux, nake koto me nazonga na quartier ne mpe natiki nga na continue. Donc wana mwasi na biso, bopesaki micro te. Nayebi mambo alobi Fali patia wana motema te, po abika aza mpe mwasi na ye. Babe uta abeti na Fali, donc mwasi na biso mpo nga na Babia mpo tokokuta tono oyemba kaka so tobeti biya, toyembaka kaka. Azolia te, tout ça. Aza kaka mwasi na biso, aza kaka mwasi na biso. Bolanda te makambo alobi, bodiminuer volume, boyoki kwa boyoki yango bien te. Ebosani ba omoni moto oyo Jésus akata, Pierre akataka litoi devant Jésus. Ngai nazalaka pembeni wana. John akoma lisolo to ata ya ye te oka bolobi ata so litoi yango osala. Donc mama Nike, faut bodimina yango volume, boyoka mambo alobaka te. Soki azofinga, boyoka te. C'est une fille intelligente. So à l'écoutant badire na ye, osanti mpena kaka na feedback des idées mpena aza nango, acheminement des idées aza nango. Babiloko alobaki wana mpona ndeko na ngai Pupa, botyango ka te, bokipango te, même Fali patyango na motema te. Ah, voilà. Voilà, ça c'est bien. Alors annulation ya concert mpona ndeko na biso Werrason, mais avant tout tongai tosala mwa étude comparative moko esalemaka plus hein, na bandeko na biso, surtout plus na baprésident ya bagroupe, aussi na ba toloba kaka na batroupe na biso même ya théâtre. Tomonaka importance plus papa bino baporte parole ezalaka te, mais bapesa yango plus bajournaliste, peut-être batravaillaka en collaboration na baartiste. Est ce que soki lelo voyage ya concert moko boye totata na États-Unis, na Paris, parolier lokola yo Blanchard Mosaka, Tiangaka porte parole. Bana tioka porte parole Blanchard Mosaka otikali na Kinshasa, journaliste moko kingandi atravaillaka mpe na chef na artiste, na artiste akende poto, yo otikali, esala ono ndeni? Na partageaka na idée wana te te. Moni, des fois il faut pas se voler la face. Ngai kombo nanga Blanchard. Eloko to mwindu na revesaka yango. Ngai naza motu na partageaka te idée wana ke Porte-parole atikali, chroniqueur a voyagé na place ya porte-parole. Soki osali yango, ezaka mposala yango mpoza kolo orchestre suprématie parole, la police ya parole eza pano. Mais nga, pa na nga etake Congolais oyeba devoir na badroit nde na partageaka option wana te na compte nini. Est ce que antenne A soki voyager nanga na Virginie Manganga baotya nani? Virginie. Soki antenne A engekabla mamapa na yolo, baobengisanga te, bakomaka Virginie Manganga, bacheri diawa. Soki digital ekoma banati lokole, soki bi wana ekoma bapapi mboma. Mais koma na BCBG, soki ngekende batya papi mboma, nga tika te, esimba te, esimba te, esimba te. Na relation. Bo relation ni papa chéri akozala na papi mboma ke nanga. Nga nasali 25 ans na papa chéri, papi mboma ayaki te. Nasali 25 ans na papa chéri nati lokoli, toyebi ye wana te. Nasali 25 ans na papa chéri na Virginie Manganga te. Nga na bandi na bango, na bandi boulot na bango chaîne yaki moko. Sankara bandi boulot na bango kuna maison, mais chaîne yaki moko. Ozobula, napesaka neti exemple na Roger na bandi boulot chaîne yaki moko. Donc eza ekosimba te mpo tozwaka même boulot à peu près. Mais misusu eza kobanga mpe mpona tuila mwisi ya zaza bama na chaturo. Soki akei, akozonga tiki ngai nde. Soki tomemi turo mpe akosala bungalo. Neti ngai nakenda suka pays, suka pays, pays ezwaka décision ya monde. Nabeti veille ete président azongi dans une semaine, ngai tikali 3 mois nga moko. Pourquoi nakimi? Natikala nanga te. Eta tu nakendaki, baba nanga tikala, sauf moto abisanga na ye aza te. Pai tu nabeti 20 ans, pai tu tikala nayebi te na bafere na na Kini. Omoni, Kini eyaka soki oza na makambo te, oya te. Nga aza na makambo na Kini, omonaka te. Nayaka kaka na propre ya degré suka, nalataka kaka danger, naka na bambongo na nga, nabeyaka na nga mia te, na bakare na nga momi na nga na Belgique 23 ans 8 ans, naka ne ndako moko, mbetu moko. Nga lalaka na poto na ndako na mbetu nga. Neti nga nalalaka na poto na mbeto, so nazo ronfle mpo na via ngulu mingi na banyama. So nazo ronfle, moto asanga tika tika ronfle, olali mingi. Aka na 23 ans ya doki, obi komene bato nana moni na ndule baa na 23 ans doki te. Bon, ya doki esala 10 ans, doki 8 ans, nga mwasi ala 23 ans na doki. Donc naza na poto na mbeto, nga traitaka poto na mbeto, babetaka baso baleka so mpona nga moko okese mpe ezanga na kende nanga nasenga permission. Donc nakokima poto mpona sani, me nga na partageaka idée wana teke neti Joe Star ake poto na maison, mais puis Roger atikali, là je partage pas. Neti admettons masa moko boye ake poto, Papi le Prince atikali, masa moko ake poto, Sankara atikali, masa moko ake poto na BCBG, Roger Ngando atikali, non, là je partage pas. Donc ekosalama nango, leader amoni yango goût, mais pas na ngai na partage ya vie moko na ye te take Congolais na sens nini. Il y a des bato vie na biso to eleki nsima bamusicien biso, babenga biso bakombo tu bana mikala, bamikala, baleader, bapede ya baleader, bana misala ya baleader, toto bakombo tu. Voilà, mais tour oyo puis Roger azali na mwa mille chance ne mpenza mona mikili ya poto boye, hélas. Te, mais gloire à Dieu. So mais ngai otuni ngai soki na partageaka na avis wana na biso que je partage pas cet avis na musique, na le chroniqueur ake poto na orchestre, leader atikali nangi na ya ti lelo. Nanu namona chroniqueur apresenta musicien koleka, nanu namona chroniqueur apresenta leader te koleka musicien. Po jusqu'à présent présentation echapeautaka na Congo eza de moko na 74, moko soki na 2000, eza moko ya ve Modero. Bakoma Modero ewuta aka saxophoniste na Frisa, apresenta Tabu Ley 13 jours d'affilée. Aki soki soki bilingue elobi 2, soki trilingue elobi 3, soki quadrilingue, il parlait tant de langues. Ve Modero aza na États-Unis, ayaki mpe bimba Tabu Ley, apresenta Tabu Ley na anglais na français. Mais faut yoka apresenta Tabu Ley na combat liforema na 74, il faut yoka. Donc kopresente bamusicien na podium ebanda nango mpo bachroniqueur te, taso baleader mosusu babosanaka, ebanda nango mpo bamusicien. Moto abanda komene Modero, saxophoniste ya Tabu Ley. Sikoyo faut mona deuxième mpo na bachroniqueur, moto ayozwa yango, il n'est plus dans notre terre. Qui ça? Son âme repose un peu, c'est Makoto Ndem. Oyo bajoka tu bakopie ebimiseli wana. Nalobi samedi MK Makoto Ndem, ye moto aya na plan wana. Ye motu aya na plan wana na MK. Bon, matete kanda. Bongo. Ah ouais, j'arrive. Matete ya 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 matete aza na debonhomme, mauta kotika biso bakome pa mama Olangi. Bola bonzakwa te ye apresente bamusicien te, ye asala lisanga lisanga banganga, lisanga banganga nzembu ti batabula na lwambo, bazwi yango, batya yango titre album na bango. Soki nganda banganga, biloko mwa bongo. Moto abanda makambo wana, makoto ndenge te, ma MK Mateta Kanda, MK Mateta Kanda na RTNC, bamakoto nde mpe bakongo copier. Mais moto abandango na chronique, Mateta Kanda. Mais tala présentation yango, Japon ne tombera jamais. Tala présentation yango, mokolo passé Kusangila présentaki Papa Chéri na Zénith, ti lelo chroniqueur moko nana akomata na genou nete alakisangaka aza mathématicien. Aprésente Papa Chéri na ordre décroissant, ya décroître, azo décroître. Mais tandis bachroniqueur bakwataka, je décompte 3, 2, 1, Papa Chéri. Mais non, kokuta biso bamathématicien, kokuta déjà na ordre décroissant, c'est koza mayele ebele. Mpo na mona bachroniqueur to bayakaka, je compte 1, fait du bruit, babiloko wana toyokaka, yokaka, yokaka wana. Moto asala ngo koleka Patient Kusangila, guitariste ya Papa Chéri, aza te. Alors ngai namonaka na ngango, omemi bamusicien na yo mpo biso tokemba na boulot, biso toka na boulot, biso tomonaka mpasi ya boulot. Na lisolo ya suka, fona beta lisolo ya Papa Chéri, babiebiebie na ye. Chroniqueur akobeta, oyebi tuni osalaka na BCBG. Chroniqueur akobeta, osalaka na Maison Mère. Chroniqueur akobeta, osalaka na F Victime, osalaka na team Wata, osalaka na G7 ya Ferre. Non, yo beta masolo ya place osalaka. So osalaka pa Didier Nzita, beta masolo ya Didier Nzita. Osalaka pa Yves Pan, beta masolo ebele ya Yves Pan. Porte parole nde aza censé abeta boulot basalaka. Ezalaka berere basentiment kaka baleader basalaka. Moko chroniqueur bamema ye, ake na Poto lelo, olia akumisa leader amemaki ye, akumisi ennemi ya leader. Bakabwana mpe na leader. Mais porte parole baa toujours fidèle. Baporte parole, ngai monaka, nasepelaka nango te. C'était concevable po tozwaka même rôle. Boyaka na bula baattaché de presse, ti boye na bula kofilmaka na baconcert, ti okoma oluka ozwa place na nga. Non, non, yango tous les ngai omangako, tous les chroniqueurs ya pembeni, baattaché de presse, babi soko ye betaka masolo na Roger Ngano. Nga soki oyelinga nini, toyelanga ke olingi olekelanga na esprit na ozongisa nga. Papa, ona otalanga na TV, mama, ona otalanga na TV, likambo mpo ozwi chance ya kofilme, kotuna leader question, ngomona oyelanga bainjonction ongo balanga. Yo osalaka na BCBG, yo osalaka na BCBG po to tosala conseil, tosala réunion mouvement. Papa Chéri azoloba. Donc omoi na chroniqueur oyo ayaka na mosika, attaché de presse mosika, mingi biso ozala. Donc biso nde bana palais. Donc namonaka yango mabe soki leader amemi baporte parole na mpo musique na biso, musique na passion te, ke elobi ekosila. Ale tokomaki ezwa mbongo na commune nde bapere so bazwaka eza te. Tovivaka batempérature baleader, il faut ça, effort alingaka yo, bokopéraka jour moteme osalaka yo susu te. Mama esi toviva na température, toalokwa basi tozovina na température ya mobali. No faut ça effort, plaisir no tozalaka ye aliaka bien, bilamba yaka propre, jour okobebisa, au contraire akeluki lobanda. Donc biso viva na température baleader. Donc ngai na namona mwana ya Kaluji te ayezwa mbongo ya tata nango decote barriere na etikala mpa na biso eza te. Nga namona mwana ya Jani te ezwa mbongo na Maison Mère. Nga namona mwana ya Kabuya te ezwa mbongo na F Victime. Nga namona mwana Shikito te ayezwa mbongo pa Ferre. Nga namona mwana ya Diego Miziki, Diego Diego te ayezwa mbongo pa Wata. Donc nga namona mwana ya Bina File te ezwa mbongo pa ya Fabrigas. Donc ntango ezomonana, toliaka mpo mokolo kozala te, tokangi mpe kaka nzala. Musique eza na passion, tovivaka vie ya bataba oyi taba babengaka Remina. Ntango ozolia, soki otondi, banda kobomba mpo mokolo kosila. Biso topesa bato, topesa baimpression moko bona kozwa taxi te, topesa baimpression moko nakotimela libulu te, nakotindika camion te, nakotemela bare na bataxi bisi te. Ekomaka na yo mpe, na yo mpe yo matini ozomonaka nga yako bato baka na bakasho, akoti kasho, otuni yo okoti nini, okoti ndeni. Ye aza neti aya libanda ko ye tuni ozoniokola sere trop, mais ye moko aya na kasho, mpo na kasho yaka ba innocent kaka. So tuni moto akoti kasho ya nini, asalaki rien. Ye moko te, bakuluna tu ekomaka nakuta ye matanga, bakuluna kutaka matanga. Nakuta matanga, naozonga bakangi ngai. Ya nasenga jo ya bombe, basala etoko mpo bora ye nango ezolalisa trop. So moto ameli, apesa mpe mine toko, so omela biso ne toko. Voilà, ça c'est bien. Annulation, il y a concert, il y a Yaya. Zénith, il y a Werrason Igwe. Déjà, ya baleki conférence de presse, c'est les mpona likambo oyo. Trois fois déjà Werrason akiti na ambassade ya France, aussi na Schengen. Déjà bandeko mpe déjà bakomi koyaka yaka déjà na mwa désordre, désarroi kuna pour ke bamenace. Pour que bapesa baartiste visa. Artiste lokola Werrason bakomopimele visa na mboka na biso moko Congo pour que ebeta musique. Donc tozoteka culture ya mboka lisusu te mpona ba désarroi oyo eza na mikili ya poto. Alors mpona yo, décision nini bino baartiste bozokanisa mpona Schengen? Est ce que bokoki kosangana te, bino na bino baartiste, baleader ya mboka oyo, bopesa mpe mwa idée moko, bino bato bozalaka pembeni na baleader, basangana bango nyonso tu mpona bolingo wana esalaki musique ezonga ndenge ezalaki na poto? Schengen, bozopenser yango na nini? Nga nakopesa 4 idées oyo nabulaki na palais: à boire et à manger. Soki eza nango malamu, bazwi. Soki eza mpe mabe, batiki. Donc veut dire nga namonaka soki na ipak to na mama poto ebika na motu nanga, nayezwaka lipa. Schengen asansi apesaka visa. Ntango Schengen apesa so visa te, ntina na esili obi alongwa ne totya maison locataire, po Schengen mosala moko eza apesa biso visa. Ntango azokoka soki olivre visa te, ntina na ye nini maison Schengen? Alors baartiste, faut bobule pota. Soki eleki makasi, kolo nango akasu na somo nango te. Bino lokamwa pota na nga me nga mokolo nango lasi na mesana na mpasi wana, tomesana na mpasi wana te. Tovandi nango 10 ans, totika bord wana. Faut baartiste botelema na ya poto na ya kini. Bosali réunion moko, bomoni mpena mama Catherine, bomoni bakonzi na Schengen, botuni bango: biso tozoni eloko ya koprouver mpo tozwa visa? Surtout baorchestre ya minene toza nango awa, biso tozoni eloko ya koprouver mpona visa? Tokoleka nsima visa te. Ta bamagic system bazoya basana na bavoyage, ta badavide bakokende ba 70, biso koluka su visa na bacoque alene te. Faut tozwa visa mbala moko. Biso topina so visa en guise de quoi? Toyeba vérité. Vomi nakufa, nayebi eloko nakufelaki. Même malade akufa, ayebaka ntina akufelaki. Soki aza na cancer, aza na appendicite, akoyeba eloko ebomaki na suka. Fa yeba. Mais comment bozoyebisa to te eloko te? Bopina to visa, bozoyebisa to eloko te. Na je bokomi nango ya kopesa ba rendez-vous net net. Soki moto avoyage le 23, boyebisa fo aya le 22. Non, ntango aya le 22, soki bokolivre visa artiste, bosengi ye quarantaine ya 10 jours po arate kaka. Boyebisa so nini eza na nsima. Visa eza timbre na bapays tu. Visa eza eloko pamba, 2 secondes oke po olingi bongo. Akwa bon, akwa bon, bocompliquer visa eza na sens te. Maison Schengen, borespecte baartiste na biso. Nga kutu susi na ngai yaka mingi ya bapapa chéri na batone te, bawata te, bafere te, bafali te, bango babima bima na bango. Mais susi na ngai yaka mingi bamisa baorchestre babina file, bakosepela na poto mokoni, baorchestre bavibrateur bamona elenga poto jaune, baorchestre barobino mondibu bamona elenga poto jaune, babras mignon, bagidol, bafuji, baorchestre nango emona elenga poto mokoni. Alors ou bien baartiste na biso, botimbela Schengen, bobeta bango deuxième phase. Veut dire ni leader moko vandi opointe 20 musiciens, nani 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 nani, boya mikolo ya nano voyage na bino, me mpona yaka so ambassade te. Eza idée na nga, mpo babiloko tu bamisala biso bazwi yango. Moto ateka nguba aza te, moto ateka basapato aza te, likasu bazwi yango na musique. Donc bongo musique so biso mpona musique, susi nango ya te mpo ekoya. Ezonga we. 200 000, 200 000, 200 000. Papa chéri, binenge ozwa na 2 secondes. Wera, binenge ozwa na 2 secondes. Ferre, Fali, baoberité, bato bine bazwa 200 000 na 2 secondes. Opoete 20 musicien. D'après nga, soki yaki nga bango, eya idée à prendre ou à laisser, à boire ou à manger. Nazwi mpangu na nga moko, bana ba 54 parcelle, ba 20 parcelle toyokaka na oyo tomonaka. Nateki moko so na alaka te, nateki moko ta 300 000, nazwi 200 000 na tina poche, 20 000 se na pointe bino. Nga technique naosala mpona sukisa Schengen, technique oko mona made in Mosaka. Nateki mpango na so na nango 30, nateki moko mpo nasombi wana misiki. Aso nateki na kosomba moko na misiki, nateki moko 200 000 ya lupango nanga moko. Po tous les leaders na biso, bamapango na bango eleki bana na ebele, bokoteka mpe moko 200 000 na pointe 20 000 mona contrat na bango ma 10 000. Longwa Kinshasa, bundo, longwa Kinshasa ndenge ozoyemba. Napesi bino un mois, un mois, bundo, longwa Kinshasa. 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, 10 000. Soki oke kuna, sale fort, zwa doki. Sa bapanzani panzani, maison mère 20 bakenda, BCBG 20, Fally, baFerre, batu 20 opanzana bakenda. Baza baleader, batikaki kaka bamission kaka baza bango mpo lelo baorchestre na biso na soni ete baorchestre boke jazz te, kaleki ok tout puissant OK Jazz ya concert. Lelo ekoma Papa Chéri ya concert, Werrason ya concert, Fally ya concert, Ferre ya concert, Héritier ya concert. Donc lelo bakoma baleader eleki bakoma baorchestre na minene. Ata azwi bana moko mike mike, bakoyemba. Bakoyemba, oui. Ata bayembi, atuna ndenge nini aya après un mois, tuna orchestre ma 20 bake poto. Sikoyo ati Zénith, alinga beta. Amikeka ye moko. Akeka ye moko. Ok, eza bonne idée. Yango na mokolo kozanga bino bolela na baidée, bokozwaka yango te, ngaka. Ye moko aréunir kuna siko même bao mpe baotikala o mpe baosouffrir na leader. Te, bapese bakoti sika balamona moto antone, bazwa bamama, bazwa bamama, batambola na bacar, bana na besoin savour. Esali 5 à 6 ans. 5 6 ans, 5 kasi bon, na ozwa Zénith 1 million, ntango nayaki nasali su genre na 200 000, bosila bonosilaka, bokendaka nga na zamba. Mais kasi biloko wana, eloko liboso. Voilà, première idée. Idée yango wana mpona kosukisa Schengen. Deuxième boule, obeti boule ave bokul. Boule nini? Abeta tournée moko na France, il y a danger partout na France. Asesi maire ya France, abetaki tournée, abi papa nana mama na somme nanga fo napesa yo. Olobi nini? Bokula bi kopesa nga mbongo te, nana besoin musicien nanga mona monaki na ambassade te, lukila biso doki. Donc papa oyo bazwa doki nzela moko na Reddy Amisi, azwa doki mokolo na Stino, azwi doki mokolo moko na bango bamisene nyonso. Biso taso baleader so bamonaka fo nga nazwa doki na puta mbunda mokolo moko, nazwa doki mokolo moko na bamisene tout. Yango monaki papa bazo voyage ere alingi, soki avoyage Reddy akei, Stino akokende. Donc ya baboule ezaka baidée mpona kodiminuer Schengen. Eza idée bien. Mpona kodiminuer Schengen, okosenga mbata mo général, papa basengaka ne bongo. Deuxième plate, zwa lar moko, tindika musicien ta 20 bakeluka doki na mikili. Ok, 4 jusque là, la deuxième. De wana nabaki deux. Troisième idée, bato baboma biso mpo musique ekoma boye na poto, eza à part bacombattant, nga namonaka eza bamusicien ya diaspora. Bazangai mayele. Na ndenge nini? Jour baboketu baeso bacommandeur odo bamoto na kaka pasi, musique epesi famille na bango nyonso, musique elesaka famille na bango ti lelo. Mais ya ennemi ya musique, c'est Celezino. Wazeko amemi Papi Louange animateur, Marie Paul amemi Celezino. Donc mbongo ekotaka pa famille ya Celezino, mare na bango tokangama, akomi kofutela kitambo na vei nanga trois parcelles kabula biso ayebi Celezino ayaka, Papi Louange andoko ya obule. Donc bango famille yango bazwaka 1000 francs na musique, mais Celezino ennemi ya musique. Sani balelaka, basumbaka te. Soki lelo jour bacombattant bazwaki idée baisole ndule, tous les ndulistes ya 4 coins bakiti na Paris, marche, bokoboma culture te, bokotuer culture ya petit fait te. Biso biso toya pour rien, botikaka koattribue mambo ya politique na musique. Marche basali contrepoids, France anga sundola banga, bwakisa bango bamisa poto mpe bamarcha, mais bamarcha te, babanga yango. Moni nga naka yanke na mama ndule, ndule koya yuma te, ndule ya domaine ya basi te. So olingi yuma, oke église. Ndule ya domaine, olingi mamba koyiba logique, oke kotanga. Ndule ya likoka brita ndela, ndule eza, ndule eza ya Kaisala, ya Kaisala. Qui tue par l'épée périt par l'épée. Ça, c'est vrai. Omosi bamusicien na biso bazwaka idée, basala marche kaka jour wana, batemela Bokecu, engai sala contrepoids. Mais obike soki mpe lelo bacongolais batiki musique ezonga ndenge ezalaki auparavant, est ce que obike bacongolais mpe mo ebele na Kinshasa oyo bakinois bakokende su poto ebele, mpo ebele mpe baa na poto wana grâce à bamusicien bamema bango na bango? Mais ebele ebele moko amema Bokecu mpo na musique, amema mpo na kikombata te. Ah bon? Mais na bi alini combattant oyo kikoso na mokanga na Palais du Peuple, Bokecu bakoya nsima nsima deya konika baplace okanga mpena Daniel Safu te oyo olobi yango te, bakenda kolobela na Belgique. Oh, kote nini wana nsima Palais du Peuple wana kote? Nsima bakote Bokecu balingwala bazona Kinshasa, kote babokecu te deya konika mpena nzoto te vie mboso non yango te, mais tapaki elobela na Belgique. Est ce que invité na fête ana droit apesa bainjonction? Comment yo noir congolais opesa baloi na France? Donc bacombattant baza banani? Bacombattant tout te oyo mitu esalaka te, baa banani? Baza bato bazotya désordre mpo baluka ordre. Basenga ordre na Congo, mais bango batya désordre. Sikoyo babosanaka, nga mpa namonaka bango même na bango na baka proverbe oyo, même pau ezanga lisu, mais baka meze ya libulu to nango posa. So libulu otimola salita nyandeke, otimola meze ya fosse septique te, to ya terrasse te. Ba combattant bazwa attribution ya gouvernement, bapesa yango na ya l'État, bapesa yango ba musicien. Faut botonga bopito, ndenge ni jibe ozotonga opito te, wera ozosala ofolina te, fali ozopesa bambilasi te, fere te. Wana l'État moto asala yango, musicien moto asala yango te, moto asala yango mene l'État. So sikoyo olobi batonga bopito, bapesa baambulance, l'État osali nando yemba. Yango moni bamitu esala ebele ebele te, bana na biso banda bozwa te, bana bango ozwa na classe. Donc dire so bakomi 1 plus 1 na France, bana bakombata bazongisaka omba na sali nyonso oyo mobali ya solo. So babikesa ye na géographie, bazongisi limbisanga machanta. Biso beta musique na poko, donc bino bana na poko ti na poko baka pemena babare bone mwana Johnny Ade azwa la première eya biso bazwa makambo ya l'État bapesa kotela biso. Oyo napesaki bango, nga naka na pour te, bato balaka mbongo kaka este, mbongo topesa na este, nga mpena down nalinga nango te. Namona neti bozofavorize kaka kote moko. Tata moko aza na wi bana, koma olesaka mwana moko, ata mwana oza ss bongo sete bana batikali. Tozaka na este te, toza na este, na ouest, toza na nord, toza na basud. Obike route ezorelire capitale lelo, port moto elesaka Congo. Route ezorelire capitale na port, route nationale ezaka moko, bakosala yango 8. Donc mwa oyo mbongo tozwi, fond oyo torécolte yani oyo, mwa oyo topesa wana Bakongo, totya wi nzela. Bota ndenge bateva plasme kotonda bandako to bafrigo, kolia kotonda bafufu, baloso. Bandundu 5 km ya komata ya ngomba, 5 km kokita na pont Mai Ndombe. Bosombi dynamique, mbongo moko fond na biso topesi, topeye dynamique, badynamique mpena ya danger na baÉtats-Unis wana, babeti ngomba wana ekomi plat. Toti wi Paul roi batie na Jefferson City, mboka ya William Branham na Kentucky, mpo ekangama lokwa kitambo na Bandali. Wi pont oyo tono bayebi na bosola bikedi, oyo nazo kosola misili, liboso oyo sola mikungu, so na baye mpe na bo nga so na kosoli makasi oyo na tokolia, tolembi. So tosala moto oyede Bandundu, moto oyede Bakongo, Mbuji Mai aéroport eza na pelouse, totyango piste aéroport ta journée ya kitoko, totya Kisangani boye. Biso kaka mbongo na biso tu kaka este, este. Mais lelo tous les milliardaires, tous les millionnaires ya Congo banda nde bato ya este nde toyede bango kaka o te. Bosala bango omoni te, Innoss'B asali yango, Innoss'B asali acte moko louable, eza bien. Mais soki olandi quelque part, eza quartier na bango te. Bumbu courant eza te, mpo na tiaki courant te, mais kota Innoss'B, kota nyonso na mpo na tiaki te, akenda wuti na quartier na bango. Et puis musicien nyonso, nakopesa nyonso secret moko, eza constat na sala, musicien nyonso oyo asalaka ba aide humanitaire trop, soki baza 199, baenvisageaka poste politique. Napesa exemple moko concret, simple. Fali asala yango ma mingi seke. Exemple moko concret te, Fali asala yango na compte yaza na ntina poste politique te. Soki otali motu lokola Youssou N'Dour, suka tosuka ministre te, ba Alpha Blondy wana akoma politicien te. Voilà, Alpha Blondy akoma politicien te, Youssou N'Dour akoma ministre te. Oui. Mais soki Fali asali yango, apesi ambulance na compte mo humanitaire, bapapa chéri basala yango, bantione mpe tomona vite imana bazwa babis. Mais obike na annulation oyo tozo koaccuser ba bato, baza koaccuser plus mpe baartiste, baleader misusu mpe ya mboka na biso, ke bango nde baza nsima ya annulation ya concert ya Zénith. Misusu mpe bake plus loin ya koloba ezali bakombataka bango moko te, likambo neti etali mpe bakonzi ya mboka misusu mpe baosala ke Werrason abeta concert wana te. Batangi mpe baleader oyo ya mboka na biso, totanga bakomona bango ate, mais oyo basalaki concert wana. Master, nakobetela yo kolandaka makambo, kolanda makambo. Toza congolais, congolais liwa ya jeune nyonso ezalaka normal te, ezalaka famille te bomi ndenge congolais devant likambo moko bamonaka mambo ebele. Congolais aza lokola moto akufa na mai, asimbaka biloko tu mpo akanisa yango oyobikisa ye na papier. Osimba ngai na yo, tozomona bacombattant oyo mitema mabe, babi tosala bapapier na préfecture, conseil erata. Mais combattant moto azoloba ye moko, tokotya baleader ya bato wapi? Leader ni alobi baleader balingi bamusique ezonga mpo culture na biso ebeta, culture na biso. Yo soki osi fete mwana bokeca, ota kobala, soki ota kobala oyo totalaki wana. Badiminuaki musique to banda kotanga banzembo na papier, babinaki kaka te. C'est aimer quelque chose avec son au contraire. Naza na masa ebele ya poto, so na mino na baboite ta bazoya, omona nzembo esili, atikali na piste, bana posa musique, mais bazocompliquer musique. Congolais ebe eloko alukaka te. Congolais alingi star. Lelo bakoma bastar, bababe masombo bakoma ne star, oyebi le Bokecu mpe star, Odombo bakomi star bavia musique. Pourquoi batelemi la balle te? Oyo bajoueur bazwaka bajeep na compte ya pays, bajoueur bazwaka baprime na compte ya pays, bakaka na bango na poto, babeta nani? Si babeta mbokani, si babeta nani, si bagangela nani? Balingaka bale, mais bazoboya musique. Mpo na musique, pas succès ezali musique. Okoboya yango ndenge nini? Mwana bale obinaka, bokendaka boite, bobinaka pa jonga, ozobina pa jonga, ozobina omba emeli, azoyemba. Mais soki papa chéri moko ekolo omba yayemba, oboyi. Peut-être motu esalo te. Quelque part balele bato baa na cerveau na libumu, bana misopo na motu. Mais ouais, comment omba nazali nyonso boyebi motu kola nzembo papa chéri, moto préfère obina nango mpe mele na jongo, opréfère obina no kuku pa master moko aza wana, opréfère obina no Chantal pa Mabiala, mais ye moko lo nzembo olingi ye te. Ben ndenge esaliki Werrason. Comme longa master moko ayaka odefanga bilamba kala na ba 2003, bandaki Wenge, tokutani na coin, azodendelanga so abetinanga basapa na sapa so nagangeli no na otiki na kaleso po apa kaleso to etikeli yanga maotyanga mpena boye bavoiti te o mobimbo obeti esemiero yanga te na gomo obeti oyo yanga kaka. Eh, à part un sous-vêtement. Je suis na silika tika na caleçon. Na mona pas na coupe te. On est tika ayi mutaka. Voilà. Eh lokola Werrason. Otanga na dena boye. Bon, on peut na pe pourquoi. Na sandi ke ayi na caleçon te. Koffi Olomide, très bientôt la New Arena. Wera a raté déjà concert à Zénith oyo pour le toit déjà le 25. Oza si ke ba combattant bakoki kolembisa mwa motema, bandeko na so Fabregas mpe bana baconcert Félix Wazeko na poto. Est ce que Koffi Olomide akobeta New Arena wana? Bon, soki oza na ndoki moto ya libanda, okobunda mwana ndoki moto ya ndako ya pasi. Baconseil etikali eza pasi parce que bato ya mitema mabango bacongolais. Ngai aloba soki naloba nabisa bino te, lelo moto aloba ennemi ya Congolais, Congolais mokolo omoni na kopesa etuna kozala nango apart mwasi nanga nga namona moto ya mayele bongo to aba ennemi ya Congolais aza Congolais. Soki oboma Congolais, luka Congolais nyonso apart madame na yo moto biso. Namona nga namona motu mona poto asombi champagne mpo conseil ya Wele emeli erate. Motema mabe ndenge wana, combattant ti lelo ayebi ne te ke motu président akomaka président na élection et puis CENI moto aproclamaka président, après bakei na cour constitutionnelle. Combattant ayebi nango te. Combattant ayebi ke musicien moto akomisaka président président. Donc soki tobeti nde mo tosali boye, président bimi président. Combattant ayebi bongo. Ozomona raisonnement, donc raisonnement moko terre à terre, terre à terre na bi na yo. Yves Pan, terre à terre, apesi kutu Japana mbote, Japana mbote. Japana mpe maître Wazi te. Maître Wazi, maître Wazi la suprême, napesi mbote. Japana mpe poi napesi mbote, nazalaki mvula mpa bafeza. Donc combattant akanisaka musicien moto akomisaka président président. Bayebi te na 60 musicien ayembaka mpe kaka bakonzi babeta so na Belgique te, mpengi na Belgique Kasavubu na Lumumba bolikango indépendance chacha tozwi ye, bayemba tole bakonzi na kati, baprésident, bapremier ministre, bayemba na Belgique eboma na eza lokuta. Bakosaki awa non, biso bato babetelaki pouvoir, tolingi babeta awa te. Bana babeteli pouvoir oyo papa chéri o Wera o Via Latino o S Grave o nani babeta te, bana babeteli pouvoir te, o Fally, Ferre, Héritier. Ok, Héritier ayoki bongo, azwi bato na ye sans disque, mwana bato mbongo nakosomba lupango, mbongo nakobakisa mapango na ye, akobakisa babien, akangi yango batoke poto. Héritier abetaki, bazwi les raisons. Oh, bino baki abetelaki président te, mais soki aye abetela président, bazwi les raisons. Kuta Héritier asignaka, abetela vieux Etienne Tshisekedi na parler na lupango, mais bazwi les Héritier raison. Fally mpe abetelaki président te, Fally mpe akende beta, bazwi Fally mpe raison mosusu. Sikoyo Ferre akobeta na Casino de Paris, bakozwila mpe Ferre. Mais néanmoins fallait akobeta après, hein. Mais abetaki na bacondition nini? Tani bakomplikaki, babeta, babenda bakabelo, bato bakata bachaînette, banini banini banini. Bana poto wana te, makambo victoire, makambo victoire, makambo barond-point Ngaba esalami na France, koyokisa biso soni. Okata bachaînette neti bona kokende te. Makambo esalama na rond-point Ngaba, ozotuna na France to na rond-point Ngaba, ozwaki moto azwaki visa ndenge nini? Asombaki billet ndenge nini? Akomi moyibi na poto, kokata bakabelo, biloko asali te esalamaka. Mais tokomi bobaki, babetaki te, bobe abeta, boboyi. Lelo baba Innoss'B abeta, soki mpe ti libaya moko akoyeli kaka raison. Donc na bamasa bacongolais aza ata bazwi Jésus, batie président pays oyo moko akomata, kolobaka ngai Jésus, nakondima mamba Jésus te, mpo koko na biso akweyaka mokolo abengana na église, oyo aka na kweya na koko na biso moko alobaka bo. Donc eloko bazoluka ya biso, pau eleki bango na mayele. Pau soki etimela libulu, eyebaka ke libulu oyo ya salita nie, libulu oyo ya fondation, libulu oyo ya fosse septique. Mais bango bazoyeba eloko bakosala te. Bazwa attribution ya gouvernement, ya l'État, bazotia yango na bamusicien. Ezalaka te. Natuna bango mpo nini bango batonga na Congo? Batonga te mpo bapesaki sege mbongo asomba drum, bapesaki kakol mbongo asomba baguette. Eza te. Bato tika, basala mosala na bango. Yo ozosala yo ya moninga asala te. Voilà. Président Werrason aza même choqué. Ah, tozopesa, tozo réconforte ye, tozopesa kaka réconfortation na biso. Bamona mikili na bango. Et puis tala bagénération, tala bagénération nga abetisa ndule. Bato ya nyoko alongo banga bazala, bato ya mbema mbili ya bele nga bazala, bato ya kadi yoyo banga bazala, biso mpe bato ya clan Wenge tongo tozala. Voilà. Awa baboyi, bazwi nini? Awa baboyi, bazwi nini? Eloko nini soki mpe bazwi? Eloko nini esali bango? Mais bangulu, est ce que ezalaki na Yo ndimi na bacombattant. Toke nanu. Ngulu elobi nini? Ngulu elobi moto aza na mbongo, mayebi nzela kosala badémarche administrative te, bongo azolukaka epoto, n'est ce pas? Ye wana ngulu te. Bon, sikoyo to balelo combattant moko ngulu aya te. Bokeso akenda poto, abimisa combien? Pele mongo amema ye, ngulu te. Sele etino akenda poto, abimisa combien? Marie Paul amema ye, ngulu te. Kasi yango fama ngulu te. Bo apele te, toboka na koganga mosusu bina pa mosusu eso veta wana ekiti mosusu na miso na eza bongo. Ngulu eza basorte ebele. Ngulu eza obimisi mbongo te, moke poto. Voilà. Eza mpe kaka ngulu te. Natangeli yo deux. Mais oyebisa bango nini? Naza na eloko oyebisa bango te, na donner des leçons te. Motema mabe na bango econtinue nde balingi basala, bamoni. Mais ti soki naotuna nani azwi elo moko ya guerre wana, 10 ans, azwi eloko moko bapesi, alakisa biso. Baoprotege bana babi, baoprotege basi na bango, mpo bino so bokei kuna, bobotola bango. Eloko nde esalaka nga mpasi, moto abaki biso botolaka bango basi wana, azomanke bamama na biso respect. Basi na bango basemeki na biso, eza manquement respect. Mais basi na bango bakokaka musicien te. Eloni bango, eloni bamusicien toleki bango, bamibali neti biso te. Bino aspect. Aspect, mais aspect eza ya kobotama. Moto abotama ndenge Nzambe asala. So Nzambe asalanga bo, baaspect eza bafaveur immérité. Eza lokola nga, so moto adisite atinga malewa moke, namona yango normal mpo asikaki na moto. Mais so akateli nga voka moke na kotuna oshaki nini ntango Nzambe asala yango. Alors babote, babote eza bafaveur immérité. Nzambe asali biso boye. Bokomata bogara yalaka te, baza pete bodombo aza kitoko te, amobali kitoko, mais amikoti na babuzoba ye moko. So okoti na potopoto, okokama te. So ozwi mabele, mpo potopoto eza mélange ya mabele na mai. Alors eza batika kokita bamama na biso moko. Bamama so balingaka bamise mingi, bamama so basepelaka bamise mingi, et puis bamise basepelaka na basi ya bato. Batika barespecte bamama na biso. Na biso bango baloba makambo bango basalaka, mais mpona basemeki na biso wana, barespecte bango. Bazwaka bango te balingaka musicien, bakaka musicien. Non, combattant moko ya ana kini alinga mwasi abimani aza te, awa aza te. Bazali. Voilà, merci, ça c'est bien. Tokomi na suka. Blanchard Mosaka, programme ya Et puis bana na biso bakobeba ndenge nini? Donc bana bakomata, so batuni bango 1 plus na 1, bazongisa na nzembo. Baluka barépétiteur, batangisa bango na bapale. Bana bayaka baconseil na biso. Bana yango butu ere kotanga, batangaka te, balaka toujours pembe na nini na ISC karma na baboite. Bato bazosisa classe te. Mwana Johnny Nadi asisa classe te. Na awa omonaka bakendaka fete, bacollation te, musique ezobetala bacoin tout, bato bakendaka te, baorchestre yango to eza, bakendaka te. Mais bosangana. Raisonnement, ce sont des raisonnements purement utopiques. Soki boza uni, bino na bino baartiste, oyebi te makambo mpe koki kosila. Kasi wana alobi. JB Mpiana na papa na biso ya Mofleri, ta mosu bolingo eza te, bayokanaka te. Kingani na kingani bayokanaka te. Nayebi te, est ce que bolingo wana ekozonga lisusu? Moto aza na nionga, moto aza te. Eza nango mama musique. Soki esengi bavanda pai moko autour d'une table, bakovandaka kaka, bavanda na maisha te, basolola mpe. Soki esengi basolola mpona bien commun, kala ekomaka mpe sika te, kaka owumela te, lobi ayikala kala, lobi lelo sika te. Soki bien commun ezali, baovanda, basololi. Ya na biso oke bana poto, bamusicien barate eloko so batelemilaka bango, banga balala. Toboyi, tomona yango te. Marche moko boye, Fayulu, UDPS pa boyango moi te. Soki na elekende tika te, soki na 10 PPD pa bimbo UDPS, parce que tomonaka yango. Donc soki bango basalaka contre kale ou bien contre point ya lisolo wana ti lelo, mpo combattant moko aza na makasi ya kobeta 8 personnes, 8 personnes te, balaka 8 personnes, babeti mutu moko. Tomona nati lokole ye moko, bayeli 24. Voilà. Donc ondire makasi yango mpena eza nango te. Puis bakoma bakombate ya batelefone, bango bafilma yango nde babeta motu te. Jusqu'au obangaka teke bakani lobi ndenge obeta ye masolo, okende okenda bela ndenge okita Belgique na mikili ya poto wana, bakanga be Blanchard. Mosala mutu moko. Oui. Fo mutu moko. Mutu moko te, bango batambola. Wana inutile, aso boye kaka trop bobeti na osandrume. Te, mutu moko kaka. Ah, moko moko. Ah, moko neti bokecwa bongo, otikela mosala na betenga moko. So alobi nalakisa bino, bango balinga film te mpo na sambwa, botikelanga mosaka nga mona beta ye to dombo mosaka bino, nalingi moto atouche te. Oyo nalobala bango boye 10 ans, ti le mutu mona oza korépondre nga te. 10 ans, je dis bien 10 ans. Bamisie banda kobanga, toloba te, nalobaka na bakombata boye, nachangeaka langage te. 10 ans ti lelo, moto areponda nga alaka ti mpo na banda esa bango baargument na bino eza terre à terre, banal, ntina te. Mpo babangaka yo. Mpo baza na baargument te. Nayebisa bango, makambo na bino eza ya l'état, pali pepe balongolongo te, eza na bapine te, bouge te, ya kosima ekangamanaki kosa babokecu. Zwa memo na yo, koma lelo kolingi te na pays, kende kota, bakoyoka yango. Loi Tshiani, toyoki yango te. Aza moto asalaka te, aza na eloko moko te, na eloko moko azali te, oyo député oyo nani aza te. Mais loi Tshiani ezwi succès awa, azwaki audace. Bato babimaka miss, baleki baleki na biso na kitoko te, bazwaka courage nde okende pa concours esalamaka. Nano mona miss moko te mapeka lokola epolete mabiye ne miss, nano mona te azwaki courage okende mpe esalamaka. Zwa courage, zwa sala memo, yaka na peli pepe, tika olie obomaka culture ya Congo. So oyeba ngai nayebaki DJ Arafat mpe ya son âme ese DJ Arafat mpena aza na voix oyo nakina. Oyebi DJ Arafat, rêve na ye na musique nani? Bill Clinton. Animateur ya Maison Mère. O Bill Clinton ye moko idole taso ya Juna Mbafu omona. Mais tozomona Arafat akomaki danger lelo. Vie nanga mo Fleury bainvité na nani na fait moi. Ouais, Côte d'Ivoire. Na nani? Artiste et musicien. Basale faute, bato Magic System oyo, bango mpe bainvitaki papa oyo. Papa bakufa mpa na bango, bango nde baorganisateur ya fait moi. Oza comprendre? Et puis banéglige mopao. Kuna kuna mabolanga négligence natie nanu ke Asalfo, premier gaou n'est pas gaou. Ata ye test na kintweni, bakozwi te na voix. Ata ye test pa Rika Mboma, bakozwi te. Ata pasisa bidimbu. Ata pa Bokecu. Ata Bokecu akozwa Davido na test te. Mais bakoma batop, pourquoi? Parce que boboma biso, bofrene biso, bango batikala era bongo. Mai so oyokanga kote mokili ya roulage, ta bokanga kote, bato ya kote baoleka biso. Mo tozoboma culture na biso, bakope ebele daye daye mpona ndule ndule esalisaki bakope ebele. Biso mo toboma culture na biso, tokoma kopie na bato, tokoma kopie na bato oyo fallait pas tokopie. Oyebi susi ya papa nyonso yaka nini? Nakufa, mwana akundanga. Mais soki mwana akoma kunda papa, yaka so papa akoma kunda mwana, yaka susi ya papa. Papa mwana ozo bota ndenge nini? Papa ozwa kitoko no te, ye moto aza ozwa bota papa na yo. Ça, c'est vrai. Mais sikoyo lelo tokoma kopie bato, banda kopie biso. E c'est ça, le bafestival ya minene tokoma obenga bango. Davido na beta Bercy te, abala tia libani. Donc Magic System ya beta Bercy te, babanga yango. Mais il paraît que à part conseil ya Werrason, eza mpe baconseil mosusu baannulé na France wana. Mais ndenge si oyo, normalement conseil oyo ayaki lokola nzela efungwamaki oyo, soki oyo ekei oyo to ekoya kozwa mwa bacontretemps contre nini, faute ya nini? Biso moko bacombattant ya mitu ezanga motu na makolo, bikomakoma. Osala lettre mpo opimela motu miziki congolais abeta miziki pourri, bwana kanda te, boswana problème moko te, boswana te. Ya na tunaka basemeki na biso, baso na ye Bandal. Kitambo natikaka maloba. Soki to babetaka bamusicien, bayebisaka bino basemeki nini. Pesanga patronat jaune, nabetaka vibrateur. Lukelanga, bongiselanga chemise wana nzela nzela ya Yoshi oyo nabolelaka. Voilà. Oyo nakobeta te. Voilà. Tomi na suka, Blanchard Mosaka, programme ya BCBG aussi, Papa Chéri Poukan, tokozwa disque na biso balle de match. Question tobakaki, tokozangaka kotunaka yango jamais na baémission nyonso, tout évolution. Numéro de téléphone, mbote natikeli. Nga naza robinet, nga naza robinet. Papa Chéri nde régie des eaux na ngai, ye moto apesaka programme mpo biso tobakisa matabisi, toambelire yango. Donc nga napesi nga programme, date exacte te o disque obima. Nakosala usurpation du pouvoir te, na usurpe ye, non. Soki apesi, ekopesama. Mais ti lelo, soki opimeli bebe libele, bapesaki biberon mpo nyonso emisaka miliki ya. Topesa noko baconcert ya Kafu, banzembo ya Kafu. Dimanche oyo nakopesa mpe programme lobi, mpo naza mpe na émission lobi. Nazela sega benganga mpo apesanga programme, chef d'orchestre na biso. Donc napesi bandeko tu balingaka Papa Chéri mbote ebele. Merci na ndenge boyaki na rendez-vous na biso. Vraiment nalingi bino trop. Pesi maître Auguste Mukadi, maître Camille Yuma le bogos, napesi magistrat Chamala na parquet na troisième niveau wana, napesi SPG Kuku Kiese, l'homme de droiture, bambote ebele paza. Napesi tete na Maboko Bank, mère Ono Lubaki, mama sociale, bonne guérison. Napesi Odette Nzongo Yanda, mokonzi ya bamama Hollande. Napesi Jasu Quim e Sara Dia, bambote ebele pa baza. Napesi Yasam Sadila, Putu Manzala Blaise, PDG Pasteur Ali Maimona, Alain Libanais, l'homme de Dieu aux États-Unis, Tomi Mavambu, Paul Olenga, Eva Chimanga, motema ya mama bonheur. Numéro nanga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Florim Po, ami d'enfance, napesi mpe yango ebele pasa. Donc numéro nanga 09 98 12 37 12. Donc botikala bien quoi.